Artiste ya makasi ya makasi na bamboka oyo. Kolo eh, eh, tosala. Kolo pula bayaya. Sango na yo epesi nga pasi makasi. DJ Samba. DJ Samba. Olobeli. Ledi awa toza vraiment. Euh, Dage solo abeta beta. DJ Samba Makamba. Ah. Kaka na mawa ko betox adaye atiki biso kaka boye animateur ya makasi kaka na susi yango toye po yesa biso kaka pasi tosala ba interview de moment lote ah, tozwa na image d'ensemble grand animateur abwaka bwaka wana pena aza wana wana nabengaka ye moni ye ko betos bana babenga ye ba ekokota mboko oyo biso basoka ava tobanda mamanimaso bango babandaka nano do ye na soko bosanaka ye jamais na fi na ngai do nalela kaka Alobi dage solo toujours bokoko. Nsamba Neli. Lucien Lucien Maxi Asada yango twango Toza awa. Kolo pula bayaya. DJ Samba. Kobetox abeta beta. Abeta beta doyen ya mokuse. Ye toza awa journée ne ya suka vraiment. Katimini ebetami toza awa. Eloko ne mwa ndo oyemba mingi eza eloko nini? Eza eloko oyo yo nzambe osala liwa merci mingi na makambo osali biso lelo kobetox atiki biso bana kimpese bazolela yo bino mpe bamama ya zando botika kobetox toza awa toujours na baplaire kaka Allez, toza bon. awa na baplaire Makamba. tomoni mpena rtz social Social. balela na bamisien ensemble social touti kuda cimetière oyo ebembe mosusu Ouais, me toyeti tozali awa. vraiment quoi oyo artiste frontière oyebi banda kala wana makamba dozwa masa na ngai ya kolobela te oyo eza makambo pena donc linema pena ya makasi mpe ya kolobela te mwa eloko ne mwa ndo oyemba mingi oyo oyebi maloba eloko ya motema na ye pansa mpe sango na ngai yoka ngai nazalaka toujours na mémoire oniva ekotaka na nzoto ya moto mpona émotion pourkui ngai kobetosa oke mosika fale pa ntango eza nanu mokuse otieko tosala yango tolanda yango ntina ba cimetière osala bien tolela betox tolingaki mingi bino moko nasi bomona artiste baza topartage kaka mawa donc eloko ebomi biso eza badécision chef de l'état na coronavirus normalement ebongaki ndule Ouais, eza pena bongo mais DJ Samba toyebi ke DJ monene oza toujours na biso elongo Bien, bien. Ah bon ya balula balula makama masada Kobe Kobe tos bana kipese balelaka yo Kobe Kobe tos balobi bana kipese vraiment tozala na morte na ndenge kaka moninga na biso malamu artiste akufaki vraiment donc on sait jamais akufaka kaka bazalaka yo oyebelaki ye na contexte nini bokutana wapi oyo mpena masa na ngai vraiment etake artiste ya bandano na ngola tozala na ye na kati ya ngola na mbanza ya congo vraiment soki nde naoloba boye so naotala foto epesanga mposa kolela vraiment donc bon garçon asalelaka mpena art avivaka nde mpena artiste avivaka babon souvenir ogarda contre souvenir na kobetox ye epa na ngai eza kaka po azalaki bien na bato abanda kosolola bien donc comportement ya bien donc vraiment ta bon mais ndenge akufi lelo boye mawa na ngai eza kaka po eza nzela na biso nyonso bana kipesi nyonso nasepeli fort mais bolandaka bien farafara esala bien nouvelle forme Ah, namonaki na wana sama président bamo sida bilele bonjour hein? toza na morque ya humain awa euh, toye kobimisa toyosala sortie ya corps ya cobectox boyebanaki nde na, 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 na occasion nini ekutanisa wana cobectox mingi ya koloba eza te sadi Cobetox nayebaki na position tout grand star grand frère ya petit na nga si dinosaure adi relation mwa makasi adi babilili ma tokangama na ya badanse soki ozomona ma babilili oyo batieli ye wana nazalaki nango une fois ya kozwa ma shenga ye nde sadi babon souvenir oza na mokoto souvenir ne sadi eza ebele abwaka nga na baniveau nyonso nalesa ye bambongo na niveau nyonso. Basouvenir na ye kaka sadi Sida bilele. Sida bilele o sida bilele collection makasi na makasi awa koloba mingi eza te. Bakingo mpe ezocontrole sadi benda solo sadi double sadi ebende okolata yango boye te so oza nango na normal te okolata yango te po eza na valeur ntango otya yango na kingo oyebi te ya koloba mingi mbanga oyo maloba sida bino oyo apesi tu ya elamba na mabele. Mama. Boss Live, bonjour. Ah. Kasi boss yango moninga na nga te. Ah. Owa mutu na ngai. Héritier Maintence. Boni yo. Toza na humain sorti ya corps ya Cobetox. Hein? Bon, en tout cas, tozo regretter maintenant makasi mpona grand animateur na biso ya Zekida atiki kotika biso, mais jamais tokotika kaka boye, il faut tolandela ntina suka. En tout cas, nzoto na ye ekende kopema na kima nyonso te, seka aliesi biso mpe trop na monde ya musique. Aliesi biso pena ya ebele pena do baclé ebele, mais nzoto na ekende kaka na kimia mpo touta na mabele, tokozonga te na mabele. Ba bon souvenir nini ogarda côté Cobetox? Bon, en tout cas, aconvaincanga mpena trop, aconvaincanga mpena ya ebele. Abwaka balisa mwana na mulambo sika, abwaka biloko ya mosaka mosaka, donc babiloko ebele presque abwaka, aconvainca biso. Donc ya koloba trop mpena eza nango te. Voilà, tokoloba mwa ebele mpo tokokende su ntina na cimetière kuna, donc makambo abe eza ebele. En tout cas, nasepeli, DJ Samba. Boss Live. Merci. Ah, nga na chance ya baboss baninga. Michuri ya baleclairer pene pene na mokonzi. Ah. Leader, bonjour. Ah, bonjour Samba. Toza na morgue humain, hein? Olobi? Toza na morgue humain, toye mpona sortie ya corps ya Cobetox. Ouais. Babon souvenir nini ogarda contre ye? Meilleur animateur na Songolo, Cobetox. Tala kaka. Cri moko wana oyemba trop. Erol, faut tuna pena mingi Erol. Ah. Susukadila kokoriko nkombo itameka mememe mbwa itaoka wowowowo ibata zoba yango wana bato. Donc azalaki mpenza plante na kati ya mitema ya bato. Leader, est-ce que oza bon souvenir contre Cobetox? Certainement. Kobeto azalaki parmi bagrands soldats ya Siki Élégance. Non seulement ya Siki ya Kimpesa, abeti na bala Firenze, abeti na baorchestre. Bien que avant kende alingaki mpe bata ebele, mais azalaki soldat. Asala bacri ya makasi oyo tozo reconnaître. Yango wani baartiste ya toute tendance confondue. Donc ya IBG, ya Siki, ya baorchestre, toza awa po tolela ye. Vraiment souci. Certainement, namoni ondire eloko ekasi ezaka mesure oyo bakonzi bazwi, mais sino te linga ozala mpenza. Lelo mpenza clé boa déjà tiaki matos, fa matos ezala wana. E matos yango ozala tozobeta ndule, tozobeta na ndule mpo nati na re na biso mpe tokufeli musicien mpenza, musicien mpenza nde wana tobeta ndule mpenza, tosangani, tobeti banzembo ya lisanga, tobeti banzembo ya moko moko ti poko yango ozala na bongo. Tokei na bino ntina libulu seke kozala bien makasi ya na odrumer ya mai baobenga mikolo rancune eza solo. Te, nga rancune te, nga azalaka pembeni ya ekodemaka yo oyebi soda. Moninga no artiste akufi, mwa liloba oloba nini? Bon, esali biso kaka mpasi mpena kotika biso wana ve na ngai topavone to na ndenge. Ozwa mpe chance obeta orchestre mona ye bozala na ezali na siki zwani mpena batin ebele, mais yo oyebi kaka oyo eza nzela bato nyonso. Mbuta, bonjour, hein? Ma présentation, ça va bien. Erol 74, ministre d'État. Donc, Cobetox, aza collègue animateur vraiment, donc eza toza parmi baanimateur oyo tochangeaki badonnées na mambo ya musique ya Congo Central. Donc tosala ye ne mambo ebele, donc biloko ebele tosala ye na ye, tosala ye mwa bien. En tout cas, bozwa ata mwa elo mwa Cobetox. Speravi speravi inya de sim sim siminwe 375. 375. Notre pays très riche Congo na biso na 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 ne. Wana ezali biloko ya kobela. Ezalaki mpe cri oyo atiaki na point d'interrogation première opus na biso. Vraiment esalaki mwa bien. Donc kobela esika akei Nzambe abomba molimo ne malamu. Toza vraiment de cœur na ye. Vraiment famille nyonso tout musicale ya Congo central ya Kimpese toza vraiment na mawa ya kolela Kobetox. Soki ezalaki ba mesure ya l'État te, lelo vraiment bango ozwa makambo GP nga ozala. Merci beaucoup, molimo na ye pema na kimia. Voilà. Mbuta, bonjour. Bonjour mon frère. Ma présentation osala bien makasi. Atikanga na bacri ebele ya makasi. Donando ozwa ye nuni enkewa betasakana kwa wowo po abimisa bimisa bana ebele, mais paix à son âme. Toza ensemble, les journalistes Tokos. Fondi asika mpe makambo oyo ekozala na mwa eloko mwa malongo kosala te mpona Kobetox, mpo namoni ondira aza plante mpenza, azalaki plante na motema ya bandeko nyonso to ya Songololo. Bato baye tellement ebele malgré bamesure oyo bakonzi bazwaki. Bon, na minute oyo, ezalaka nde mboka ndenge etambola, donc eza mwa mpasi mpona kosala mwa eloko moko po tolanda maloba ya chef de l'État. Par rapport ndenge alobaki, eza ke moyen bokoka kosangana eza te, donc kraka ekangi presque bato nyonso. Donc Nzambe asunga kaka mpenza, akende na kimia. Mabele pene ya bakoko na biso eyambi mpenza na motema mpenza ya pio. Donc yango kaka na Ah, bon. Zege Mabionda, nga kuna olinga fo banda oloba ya mawa, oyemba no eloko banda oyemba to na masa na yo po ye mpe azalaki animateur lokwa yo. Ata ya moke kosala bato bie, talaka oyo farafara. Nakobwaka wana esalanga mpe babeti mingi. Nakommente kaka sur sango oyo ya mawa toza nango. Ça, c'est Zege Mabionda oyo vraiment de l'espèce des animateurs. Ayeka justement po tolela kulutu nanga Kobetox, collègue nanga mpe ya boulot. Tozalaki na ye, tolia na ye, tozomela na ye, tozolala na ye bisika moko. Donc mingi mpena ya kokommente eza te. DJ Samba, comprendre kaka baémotion na biso po Azalaki moninga na bozalaki na babagarre d'esprit te? So moto akufi akomaka moto malamu. Bon, ndeti na monde musical, bagarre d'esprit ezangaka te. En tout cas, na minute oyo eza so makambo ya bagarre d'esprit te. Toza mpena même moral na bandeko nyonso. J'espère que caméra ezomona bastar tout baza awa yo ya niveau ya Congo Central. Babon souvenir nini ogarda contre Kobetox? Eza vraiment ebele. Basouvenir eza ebele na garda pa Kobetox animateur. Premièrement, d'abord, moto atikanga na art oyo ya suki ya bien oyo nazalaki nango na teinture na motu, ezalaki ye moto abandi okatanga mingi suki. À part wana, toparticipe na ye mpe mwa baconcert ebele na baorchestre mpe meme na Siki Élégance. Naleka mpe na Siki Élégance. Mingi mpena kokomante eza te, comprendre kaka baémotion. C'est bien. Se yano boye, yano boye. Tozwi, voilà. Mama Benzema, bonjour. Toye na de ya Kobetox, sorti nango eza lelo, toza na hôpital ya humain. Babon souvenir nini ogarda kote Kobetox? Basouvenir vraiment eza tellement, donc nakokuti même pas ata koexplike yango, mais basouvenir ezaka ebele. Boyebana nini, occasion nini? Toyebani kala ke aza camarade mobali na nga, bamisa tellement trop. Toyebanani. Ah, lelo Kobetos atiki biso, mwa liloba na bandeko baotala yo na famille na ye, osala bien makasi. Eza kaka ke Eza mpasi ndenge atiki biso po aki avant trop, aki avant trop, mposa na ye mpe esili te quand même. Donc eza kaka mpasi koperdre ye. Napesaka conseil na bango batikali, batambolaka malamu, bazalaka bien na bato. Eza kaka bongo maloba na ngai. Merci beaucoup. Leader, bonjour. Hein? Voilà, toza na morgue ya humain toye mpona sortie officielle ya corps ya Cobetox. Regret na yo eza nini nde tozali oyo na humain? Regret na nga na liboso, nauti kuna na se na morgue, namoni mpena masa na nga, toliaka ne, tolamukaka ne, tolataka ne bilamba, baobimisa masa na kati na glace. Esalinga mpena mabe makasi parce que toperdre animateur ya monene na bamboka. Circonstance nini ekutanisa wana Cobetox? Circonstance yanga na Cobetox, donc à part masa aza na ndeko na nga, parce que tovandi ne plus de 5 ans, 6 ans, 7 ans chez biso na palais, tolalaka ne, tolamukaka ne. Ti ntango naoyokaki Cobetox akufi, d'autre part nandimaki, mais d'autre part naondima te, mais nandimi parce que toyebela moko tobimisa matanga. Esalika mpasi makasi kesonana. Bon souvenir no otikali nango kote Cobetox? Souvenir ya Cobetox naza nango parce que naa na studio, ezalaki prévu faut bwaka na générique, mais moya bwaka eza su te parce que masa akufi. Donc souvenir na ya makasi, ntango nakozwa animateur mosusu azobwaka na générique oyo ye alingaki abwaka, kosalanga susi ya makasi. Mwa cri moko wana oyemba toso boza na ye. Bwaka te parce que naa C'est pasi ya makasi. Voilà, allez-y comprendre que mabe eza makasi epa baartiste babungisi moko na bango. Donc ndeko, bonjour hein? Toza na kati ya humain, toye sorti ya corps ya Cobetox. Regret no eza nini? Bwando okangama na ye mpe mwa trop, hein? Allez, bon. Bien. Ndeko, bonjour. Hein? Moi, présentation na bato baotala oyo osala bien makasi. Champion vertige, toza na morgue ya humain. Regret no eza nini nde toyobimisa corps ya Cobetox lelo? Eza makasi. Ezala vie tozalaki na ye bandaka na bavie na ngai, donc ntango omona de base kule libe aza na kati, naotambolaka na bavie na ngai na misato, sikoyo moko aza susu te, pasi. Asi makasi. Tozala ntina ba na enterrement kuna na cimetière, seke tokoluka occasion nini tokolela ndeko ensemble, osala bien makasi.